Siko awa bakangi yo mpo na nini? Bakangi ngai, bato oyo bakangi ngai nayebi ntina te. Kaka bayaka na bateke, bazowela, bakomi kaka na mboka na biso ibali, bakangi biso kaka komona ubie kobimisa kaka bango moko, babimisi mindoki, babeti mindoki ti bamemi ngai awa. Mbala liboso mpe namona mboka oyo, ntango nautaki mboka, nalekaka ngone na butu. Mbala liboso mpe namona. Olobi nini elekaka na kasho? Ah papa, soki nalobi nazokosa te, nde bandeko bayebi koloba te. Loba. Mibali misato balandanani mpenza boye, ka boye mikolo balalanani bango bato misato te, obimisi mai te, bakotika te, balalani mpenza. Nga mpe lokola mosali na Nzambe na message, namoni mpenza mibali mibale baolalana boye titititi, likamanga esilaka na kasho. Mibali bazolalana na kasho? Misato. Fanda na se. Mpo na nini mibali bazolalana? Ordre ya commandement ya oyo ya basoda. Balobi fo bolalana. Soki bolalani te, fimo 50 fimo. Soki osomi fimo, nde bakobeta oti. Il faut yo olala moninga na yo mobali. Olala ye pourquoi? Soki olali bongo ti obimisi mai te, bakobeta fimo 50 fimo. Soki olali moninga na yo mobali, il faut obimisa mai. Donc il faut oéjaculer. Soki oéjaculer te, bakobeta o 50 fimo. 50 fimo. Na auditorat militaire. Na auditorat militaire bongo, yango nazokosa te papa. Eza ya solo, eza ya solo. Banani oyo basalanaki makambo wana? Basoda wana oyo banda oyebisa bino bosala, bofungola bango singa wana. Fongola bango singa, bazala libre. Yaka wa liboso, monsieur. Ye yo mpe yaka awa. Bino nde batindaki bino bolalana? Yo na nani? Oyo ndeko na yo, balobaki fo bolalana. Kolalana ndenge nini?